Première province ezali bongo Sud Ubangi. Bandimaki te. Sud Ubangi bete maboko. Congo central année prochaine moto akokana eza te. Tokana nsima ya sud Ubangi tozali bongo yoka tokana nsima ya sud Ubangi tozali bongo na nsongi ya nzila Congo Central nsima ye wana le plus jeune coordinateur provincial bete maboko lisusu nsima ya Congo Central tokei na ville province de Kinshasa. Nsima ya ville province ya Kinshasa, tozali na province ya Tshopo. Nsima ya province ya Tshopo, tozali na province ya Kwilu 2. Kwilu 2. Nsima ya Kwilu 2, toyokana, toyokana. Nsima ya province ya Kwilu 2, tozali bongo na province ya Nord Kivu. Nsima ya Nord Kivu, tozali bongo na province ya S A N K U E. Nsima ya Sankuru, tozali na Kasai 2. Kasai 2. Kasai ya mibale, Kasai 2. Nsima ya Kasai 2, tozali na Kasai 1. Kasai ya yambo. Kasai 1. Nsima ya Kasai, tozali na province ya Mai-Ndombe. Bato ya laki. Merci Nzambe ba Nzambe. Atika ngai. Baganga. Bangui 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 Kamba oye Kamba oye Kamba oye Na Kasai bana Nkamba na Bandundu na Sankuru yo biso nyonso lo ewunu ye embazi ye biloko byakulu ye yangalala esengo bi esengo te kiesekoka kieseko ye sayiboka sayikwe nandimi sikoyo boza bana nkamba na kikongo ekoti na kati ozozongisa yabetwi sayiko Brazzaville na yango tosepeli mingi pamba te ntango oyo tozali ya mpasi, crise ezali me kasi na likambo ya tata Nzambe malamu tolala nzala bongo be bongo te parce que ezali promesse bilaka oyo bapesi biso ya kotonga Yelusalemi. Volonte fo ezala mingi. Biso nde toza kondima likambo ya Tata Molimo Santu. Toyokani? Sala oyo kotonga lingomba ya Tata Molimo Santu, tokosalela yango makasi. Kuna tozokende, Nzambe akokanisela biso. Awa na mokili, mosala ya pamba ezalaka, surtout ya Tata Nzambe, ezalaka na lifuti nango. Yango wana sala esalami bien, surtout 100 ans oyo elakisi makambo nyonso. Mpo ba papa balobaki ete pa tozokende kosepela ekozala pasi ekosila. Independance ya molimo tozwa yango mpe tozwa te. Se tomoni ke bato basali accident na nzela, esali biso pasi. Kuna tokokende ekozala lisusu te. Tokotuna me ekozala ndenge nini? Me independance molimo. Parce que biloko wana ezosala ba accident esalamaki na maboko. Bongo mpe bongo te. Bongo wana ekozala ndenge nini? Ah, Osengi kaka, Nzambe ayoki yo. Likambo wana okozwa, ozwili yango reponse sur place. Wana tokosimba yango na maboko te, nini te. Yango tozosala makasi tokokisa oyo bazali kosenga biso. Ane oyo eza koya na ba oyo nyonso etikali liboso ndenge tozosalela to continue kosalela bongo. Nzambe soki asepeli biso tokozala nini? Eske Nzambe akozala? Nyonso ezalaka na programme. Mingi toza koloba eza kowumela, oh, vitesse moko ya kosakana te tokoma na esika wana. Ah. Yango wana topesi encore une fois merci. Mosala esalami, tolingi te towumela awa, tozongela misala mpona na mosala nde tozwelaka eloko mpona kotonga Yerusalemi. Ngai nasilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Alendisi ya Nzambe na biso, nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. O nkombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Sangu ya bakidi vomize ya zibukidi ngakedika Twenda kukamba tunabaka ntambo papa zimo. Twenda kukamba tunabaka ntambo. Twenda kukamba tunabaka ntambo papa zimo. Riya. Papa Simo Kimbangwe. Abeto tusakide. Lufa lutulwakide. Katsinge yekenge swelwe. Kutu yamudiko. Ayaye. Ayaye. Bika nkumba kuyasangulwa betuka tole kindokiko muntu tufu kuti kutusalisa katupapa kutuyambuti kati mpasi tusaki. Merci.